Fondation Papa Chico. Fondation Papa Chico. À Dieu soit la gloire. À Dieu soit la gloire. Fondation Papa Chico. Fondation Papa Chico. À Dieu soit la gloire. À Dieu soit la gloire. Fondation Papa Chico. À Dieu soit la gloire. À Dieu soit la gloire. Mbote bande komesa kolanda biso na micro na biso ya Chico Production na chaîne na biso ya YouTube ya Chico Production pe Fondation Papa Chico. Ah tozana émission na biso ya Sauve nos familles na servante na mino Chika. Émission Sauve nos familles ya tozana se ya moyi. Ah tozana Congo Kinshasa. Ndeto mesa ko tambola la semaine ba réalité ma bota to na Wendy. Ah tokuta na mama moko to sola naye. Boye ba lengeni Alexa ka vine na ville ya Kinshasa mbote mama. Mbote pap mwana nangai. Mama nga komo nga Chika yo komo nangai. Komo nangai mama sape. Yeah. Mama abi komo na ye mama sape be. Mama pourquoi mama sape? Po nga na teka kabila mba ya. Una sapaka. Ele ni koto. Aninga pop. Ta solo. Ok mama, mama abi bébé nga kaye mama sape pour te kaka bilamba pe a sapa kalinga ka propre. Mama ebi sa biso bala. Na bala te, moko naza mama mokolo me na linga kandenge na kola kaka na ndenge ya kitoko. Bongo ata mokile yo sabo na zaka na kitoko. Me yango anu moni na linga kaka kola ta kitoko. Mama na wali, ata mokolo me tala nenga ula. Papa zali mobali. Papa a dit que papa a koufa. Papa a koufa. A ti ka ona bana? Na tikali na bana. Na za na bana mi balé hein. A tikali na bana mi balé penda bo bazana nga. A ti ka ona bana kombe ma? Ana a tikanga na bana mi balé ba koko no bazay belé. Bana na mi balé wana ba boté belé. Bana na mi balé ba boté belé. Papa a ti ka ona bana déjà ba koli to bazana no miki. Papa a tikinga bana Bakoli bazaki mike me bakoma kipe na katikati ngana zo bundaka na musala ya ko sape papa kufi na nenye sali mbula boni banda papa kufa oh, banda papa kufa siko azana sia mabele asa komi giza na sia mabele hein giza tika na lopango to futela atiki ngai lopango na biso zali mete meto zaki basi misato. Ngana zaki premier bureau na ye penza. Ba mibali soka komi na mbongo, akomi na basi ebele. Nga sikoyo na za kibanda. Basi wana bazakuna na bakoko na ngai wana. Yosko lungono pona. Nga saka na ngana mbanda tena za sapel. Nga na labaki na lobina usa mbanda na mutute. Wana likamona yusaki nga obi. Okomi na situation abi okomi na mbongo, eh? Ngai na ke kuvanda yotikala na ba mama wa donc bo mama no libala na bo maki tena za ki so na wanye lingelo baka ko boma na long maki na nga bo ba lingi ba kisi nga na moto akisi na moto na mo na nzambe ngai na moto ya zo kota ka kosaka bisala sala mabe wana ko simba ka ba banze te yo tela mo bali bo yo sala bo to ko vanda nda ko mokote ayo poisoné nga. Bilamba na teka kafo penza malonge zate. Nazana fo ya malongate. Mena ndenge ka mayelo nzamba pesa ngai na bundaka ka ndenge wana. Pona koka kozala bien. Na koka pe kolia kwanga. Boy no kosenga. Na boy na nga kosenga na mbulu nazana. Na boy kosenga. Okay mama, eza bilamba ya tombola? Bilamba neza tombola pena sangisa kana banini ba tombola ya ngoyo
Félicitations maman, est-ce que nous avons gagné gagner combien par jour? Enfin, pas si bon que ça, mais quand même, quand vous zangate. Maman, sa père a le bilambé dans les bénéfices et belé. Mais moi, on le va sécurer dans haut. Exact. Et maman, on a quatre chico production. Nous sauvons nos familles. Maman, veuve, moi, je ne vais pas vendre ça à l'autre. Si on a une stratégie dans le commerce, à cause de ma vie, qui a été dans mes canons, le roi, sa père, à sa père, veuve, le quoi, on a été à bilambé, on a quelque chose. Je ne sais pas quoi dans le commerce. Donc, il faut que nous sauvions parce que nos familles. Bon, au moins, on a un combo côté Kawan. Na moni ke nzambe nde achaka moto na moto na makambo na ye. Ata lokola ya zangi aza mama veve. Me ba mama veve musu mosala ko senga. Eh, basenga ka. Me yanga ite. Me na kokos yo balelo ke aba na koteka. Lokola zana mayele wana te ako comprendre histoire ngote. Me ngai moko na sapele na bi histoire wana. Na koko zuelo ko ya muke na jupe na gagner bon mi. OK, félicitations maman, vraiment te féliciter na équipe même ça Chico production parce que vous a courageux, vous êtes teka, vous a mambo ngobo ino ko senga. Ce que conseil ino ko pesa na ba maman veuve o avant dina ndako. Asa pe na makasi lo kwa, yo msu pasan a se ko mazaka wala ko senga senga ko senga senga conseil ino pesa. Na o pesa bino ba maman conseil. Kolinga kaka kotungisa kaka bana te po yopo bukani makolote yopo obukani mabokote ozape na oza moto vivant lobi oya koluka nde wana kolia na bible lobi soko lukite okolia te meto lukaka ata bana ba pe son dambu yope ozo luka wane za lokola ozape ko sala bana hein. Maman, tu es là, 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 abandi kolia, abandi kolia. Soka sisi mbongo, abandi otungisa bato. Akoma atandi loboko akoma ezaki tokote to pesa bana biso soni ezo pesa bango soni pe. Merci beaucoup maman be o ba benga raming ming sa faire atei biso alobi maman totika ko pesa bana soni maman sa faire azo bunda na commerce ni ngoto moni magota boyi ko kota la mozinda beza secret ma bia zwaka maman bombi ta lobia zwaka so akute na chance a zwaka ya boya na ko senga asa na epi na ba koko ma boya na epi ko senga maman na mbongo o sali kombela ni bandu bandu maman mbongo o commerce oyo ya bilamba. Je veux dire, il y a des internationales. Il y a des Banconi, il y a Makala. Mais il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont so na tonda nzambe alola oya pesa nga model oy so mbongo ngozwa usala na woni mbongo so sala mbongo ni po bana bazaka mi bale deja pa ko sala mbongo mbongo wana bon ndenge na bandela ka musala ona salaka na bandeli musala na ngai na sali ya ndenge bana bo mwana na ngai na musala wana tititi bana nyoso tu bazade degaze na ba pays mani bon atika ya nga moko. Mais je ne sais pas si je suis en train de faire ça.
Kusala na mbongo wa nini? Mbongo wana nalata kana sapaka kapeka kati na usapelo kolo. Na moni lokola bien tout inga botema na sombi nalati. Me bana ya poto ya mbongo na bangote me yanga moko. Me na zaka na moko na ndako ya zo tungisa nga koyiba kanga mbongo wana. Coco. Tu te places aux enfants, tu la rates le pang. Place la vanille, ça le pang, ya moana. Moana, ya nanga mobali. Ya nanga mobali. Place la nanga na vanille. Mais le pang, nanga moko pesé, zana kimbatek, oh, ba pesanga, na leki nanga mobali. Ba pang, ya kaka moano, ya yiba kanga, koteka. Mais moko, zana kimbatek, kuna. Ezali yangai. Donc, bah, bah, quoi, comme ça, t'es qu'à ma part. Bah, t'es qu'à, y'a les caca. Mais sa père, Zaniga, toujours sa père. Nazaga, sa père, hein? Bah, au cocaté. Coco, n'a pas au cocaté. Bah, ben, on a mon pau. Bah, au cocaté. Y'a solo. Ok, sa père, t'as comment quitté la bison, et monsieur, là, sauvons nos familles, le banan sous qu'ils annulent. Le bananga souka na pesi papa siko na pesi eka gambote mbote aye bakaka sapela yaleo sap aye bika makamba sapela ye moko tozaki mbunzu na papa siko bo siko ifasa makamba mbunzu amatisa muziki ya sapela mata ya solo ko muziki mata. Pena o sepela na mato bazo ya kuna boba yebi ndenge miso ndenge sika na biso fondation na biso yali na o sepela na bango makasi. Ok bande ko balani to zaki bongo na mama bea benga mingi sa père azana e veve maza commerçante abundala na biloko na ye atel si biso stratégie blo na ye après si conseil na ba mama veve o zano pe na makasi o lela kala ba pesa ko ba mbongo a commerce mo linga a kote kate yo kanti loko za veve neti yo mutaliboso bandiki veve o derangera ba koto o sengi e komela o titre na za veve ba sunga te mama sa père après si conseil yo kuta bido abundala naye ate kaka ni fiska sa kune na bana te bana de bakoli bakoko bakoli me aboy ne ko vanda talela ka batu aboy ko vanda tungisa ka batu aboy molimo plesa nga sela nga bote mama na wenza tuka to encourager pepe sa conseil na yo mtu zo landa biso pe na yo mtu partager video pe la mama veve o komisa titre ki veve loko la net moi titre mo robo o le la ngo batu ba mbonte to boy te sana ba veve msu ba zo souffrir. Et ça, je vais vous souffrir, je vais vous papa, je vais vous souffrir. Je vais vous souffrir, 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 je vais vous belé toko kata jamais miso sans que tu pèse bino ba merci pe ba mbote belé pe ba bonana e belé na mama Mimi Toucha na mama Gina Bola na mama Josephine Bokumu na mama Trison na ma pardon papa Trison na mama Viviane tu pèse na mama Vivi tu pèse bino mbote belé na mami de Bundes étoile moi ça pembe mbote na e belé l'équipe Mobimbashi ko production ba mbote belé na yaya MC na peso mbote belé grand frère nzamba batelo a peso maila ba yini ko ça toujours mutu po mema valeur ki na onyo se zala bien ba bonne année belé ba intelligence ba sagesse et accompagner yo na année 2022 na tantine Tuzane na papa Micho na papa Afonso Cardoso ba mbote belé na Arnaud Ndomba si boza tellement ebelé na Junior Diamonica mon grand frère que j'aime trop za ba mbote na ebelé na Naomi Farage na Serge Farage na bébé Owen Farage bo s'abonner belé bo partager ba vidéo oyo et ça la nga bien na go pas wadiya na letsa wadiya couple ba mbinga omona moi c'est tonda mobala tonda ba botaka toujours bala ba tonda bah ils sont basse à Milai basse basse à Valais basse à Taï basse qui tourne on a moni Laetitia Pambo Tebele na yo ba gros bisous na Candice Mizabaka ni ba abonné na nga na pesimino Pambo Tebele bino ba partager la vidéo tout le monde est sur Mbalasima ciao.